Prophète mpe episkopo mokambi ya Eglise de Reveil ya Congo Dodo Kamba atiami motambwisi ya lisanga ya bakambi ya biyamba mpe alandami na Sheikh Abdallah Mangala ya lisanga ya ba musulmans. Baponami na bakambi biyamba baponaki Denis Kadima bo mokambi ya CENI ezali nsima na bakatoliko mpe baprotestant komibendana. Koffi Olomide akomi na Beni na Nord Kivu mpo na mbala ya yambo. Alanga nzembo motambwisi lingomba Quartier Latin mpe mokeli ya mindule Tchatcho alobi apesi maboko na etat de siège mpe aliki ete kimia nde ezongi kala te. Teongwa Bije Kasi, mokambi ya etuka ya Sud Kivu, akweisami na ebonga na ye na motion ya censure ya bakeli mibeko ya etuka. Bakeli mibeko bafundi ye na kokamba malamu te, mingi mingi na maye matali bokengi misolo mpe biloko ya etuka.